kosimba motema na yo biso tobianga biso tobianga makite topona mahipete goluna yo esalingati na biso ebukefelo ya bokabwali epesi biso ebona pembeni ya nkembo nanie Seko. Est-ce que mon maman coupe sans ensemble à ton balelo? Le mana ye okuma mana yo seko la seko. Seko la seko sala na yo nzambe. Seko la seko sala na ye nzambe. Lokola ya zate. Okolo moko te monda na ye ko silaka. Okolo moko te kiti na ye ko munaka te ko kukanaka. Asa nzambe. Hallelujah. Hallelujah. Jésus. Alléluia. Jésus.
Alléluia. Seko leka kasi lubala nzambe ko lekate Yesu toyoka yo toyoka mutu te bolamu no kat na biso nzambe na limwa kasi paraître na tongo lelo grâce no ko se manifester puissance no ko agir bolimo santo soit possession à temps oyo soit contrôle auditoire Seigneur disposer mitema na biso koyamba parole ko ete pa na yo pas de distraction voyage de pensée ezala musika na biso na kombo Yesu gonga oye pa na yo na kombo Yesu Mesia amen amen mutu mwaza na sengo mutu mwaza la bombo ina tongo lelo otelemi sikozali obeteli Yesu maboko makasi obeteli Yesu maboko nalingi tambola na kata salle pesa 5 personnes mbote yebisa bango Yesu azali bien na mwe sengo oyebi kombo na yete tuna kombo na ye amen betela su Yesu maboko aza malamu yende nkolo na biso yo apesi biso makasi na tongo lelo tozala mukanda Jonas tikala ya kotelema poto honorer loba na nzambe yo vandi telema Jonas chapitre 1er à partir à premier verset Jonas chapitre 1 verset 1 tina 8 to sauter dessus verset 12 totangi na kombo Yesu. La parole de l'Éternel me fit adresser à Jonas fils d'Amitai en ces mots: lève-toi, va à Ninive, la grande ville, et crie contre elle, car sa méchanceté est montée jusqu'à moi. Et Jonas se leva pour s'enfuir à Taxis, loin de la face de l'Éternel. Il descendit à Jaffo et il trouva un navire qui allait à Taxis. Il paya les prix du transport et s'embarqua pour aller avec les passagers à Taxis, loin de la face de l'Éternel. Mais l'Éternel fit souffler sur la mer un vent impétueux, et il se leva sur la mer une grande tempête. Les navires menaçaient de faire naufrage. Les mariniers, eurent peur. Ils imploraient chacun leur Dieu, et ils jetèrent dans la mer les objets qui étaient sur les navires, afin de se rendre plus légers. Jonas descendit au fond du navire, se coucha et s'endormit profondément. Le pilote s'approcha de lui et lui dit: pourquoi dors-tu? Lève-toi, invoque ton Dieu, peut-être pourra-t-il penser à nous, et nous ne périrons pas. Et ils se dirent l'un à l'autre: venez, tirons au sort pour savoir qui nous attire ces malheurs. Ils tirèrent au sort et le sort tomba sur Jonas. Alors il lui dit: dis-nous qui nous attire ces malheurs. Quelles sont tes affaires et d'où viens-tu? Quel est ton pays et de quel peuple es-tu? Amen. Tovande sikatozali. Ndenatangi verset 12. Verset 12, Bibelobi. Il leur répondit: prenez-moi et jetez-moi dans la mer, et la mer se calmera envers vous, car je sais que c'est moi qui attire sur vous cette grande tempête. Nzambe azalokumu ye oya pesibi solisusu matine malamu oyo na présence na ye. Toza na kati ya kolanda enseignement ya motuya elongo na papa na thème moko ezali vraiment important pour na biso. Ndenge nini okoki ko mener vie ya bo Kristu oye bendaka lisungi ya Nzambe. Comment mener une vie chrétienne qui attire la faveur de Dieu. Et papa a présenté ki biso beleme belé ko banga Nzambe izamoko biloko oye bendaka grâce à Nzambe pe eleva ki point moko important sire ko salela Nzambe. Tango muto asalela Nzambe ko salela Nzambe e bendaka lisungi ya Nzambe likolo mutu. Amen. Mais na semaine tolobelaki
un point important dans les kamotali délivrance. La faveur de Dieu pour vivre la délivrance. Ngolo nzambe pona ko kangolama. Muto azalia ko kangama. Muto azana ba problème, azana ba difficulté et sengeli aluka lisungia nzambe po ete nzambe akangola ye. Amen. Alors tongwa lelo tout un message moko amukuse oto lingi to partager. Tout ko tanga ngona mukanda ya Jonas chapitre nango premier à partir premier verset qui nous na 12e verset. Bien-aimé dans le Seigneur, thème o tozo partager na moment muke o yepesa meli biso yo muto ko koma komi yo poko koma teza simple o retenir na muto esa question. Amen. Thème ezali na français qui nous attire ces malheurs. Nani azo memela biso boale oyo. Thème o to partager na tongo lelo yango wana. Amen. Nani azo memela nga ba pasi oyo. Nani azo mema bolozi oyo. Na kati ya mboka, na kati ya famille na ngai, na kati ya église, na milieu nazali pasi oyo nazomona ezo wita wapi. Amen. Amen. Pesanga matoi pendant quelques minutes to partager na yo. Alors, na ebi généralement tant au te yaka sire batei yaka sire. Thème oyo posa ya liboso te mbali liboso te to te yango et ya maka na culture matinale na ba télévision na ba radio to landa yango. Qui nous attire ces malheurs? Parce ozo comme la biso nani azali cause nango. Tant au te yango ezaka mingi na cadre ya combat spirituel pe na cadre ya délivrance. Tant makamba muto esimbate omoni munta bandi ko lela. Poni likamweten la vie nangezo kendete. Na obondela nzambe lokwa na obondela te. Na obanga nzambe lokwa na obanga yete. Bo frande basenga en église nazo pesa. Mais makamba vie nanga etikala kana sima. Amen. Des fois ça peut question na tongo lelo otambola na question na kata mutu na yo. Na kata famille nanga pourquoi makambo esimba te. Alors to pesa ka ba raison belé. Ba raison c'est belé des fois. Soki muta onyo koma ho des fois famille abotama, c'est vrai ça bongo. Abotami na famille moko ya bilakeli mabe ya condamnation ya malédiction. Alors, yé mwana azof payer pour qu'à azof futa nyongo ya baboti. Ezalaka. Qui nous attire ces malins et cause à la paix des fois alliance moko ba para ba contracta qui et ça ete yo mwana lelo okomi ko subir l'influence ya alliance wana. Amen. Ba raison ezali ebele o esalaka ete to matate to kende liboso te passe sur passe. Tant mboka makambo esimbate to na regard moza fixé que pas ba politicien et pas ba député, ba ministre, ba miyibi, ba aventurier, ba ya ka bo voter biso. Tant to voter bon ba sala bon elo voter. Mboka so to nyokoma. Regard na biso nyonso ezaka likolo ba politicien parce que mboka zo simbate. Ceux qui na famille makambo simbate, to talaka ba parents, tamusu ba koko na biso, tamusu ba boti, tamusu papa, tamusu maman, tamusu papa kulutu, to monaka trop. Amen. To nier yango te eza bongo. Mais na tongo lelo nzamba tindinga na répondre les sous na question oyo. Réponse c'est ça ka moko. Réponse c'est ça simple. Amen. Alors réponse on est que na quand diversité. Quand ba ya quand diversité oh ce que to nyoko ma bando ka famille ba lien famille na za kunate. Ta muso zelanga na spiona. Eza bongo na ndimi yango mais lelo to bakisa les sous réponse moko. Nzamba pambola yo. Nzamba pambola yo. Mais on va choquer yo. Qui nous attire ces malheurs? Pas si on a famille, liba les alaraté, kobote les alaraté, makambo simba raté, famille donc na kati il y a souffrance. Ce qui m'ta zui liba la prente ebe barara. Pe bandi na muto te bandakala. On sentit même combat famille et état de la malédiction. Que combat famille na bino bomema et lo ba solo ke bo kende libosote. Et ça cause source pe ya boale abatu. Mais avant nzamba otali sabiso mutu mona kombo Jonas. Jonas o batali sibiso te kaki muyibi. Batali sibiso pe taki nganga kisi. Batali sibiso pe te Jonas lokola mutu mo abimara na basa ndumba te. Ba présenter biso Jonas lokola mosali na Nzambe. Amen. Nzambe atali ville ya Ninive. Ninive na kati ya masumu, na kati ya mabe. Ninive ya kati ya kokangama. Nzamba moni que à cause de ma paix, et qu'on réussit la bombe à Bangona si sa ville au Mobimba. Mais le col en Zambie à Bolingo, avant frapper, on peut s'en avoir un message. Écoute, ce qui est solo, bah qu'on se ressaisir dans ma baie na Bango, bah tiki masumu, bah zonge pas dans Zambie, non bon bah on les sousté. Alors le col en Zambie à esprit, pour travailler
na batu o azala kata monde o ezali physique à travers toujours na mutu. Amen. Soki nzamba linga kita a délivrer mboka, a kita a délivrer famille na bino. A kita yemo na bunzambe na yete po ko supporter bunzambe na yete. A kita nzela mutu moko. A koteli mutu, na nzela mutu wana nde kimia ekoti. Amen. Nebi ke mutu na tongo eza yo. Jonas a na tongo o okota kimia ndezali yo nanga. Amen. Nzamba pambola yo. Nzamba poni Jonas. Kongwa Jonas eso signifié colombe. Colombe ozali image ya kimia. Colombe eza image ya molimo mosantu. Colombe eza image ya messager. Mutu oyo azomema message. Mutu oyo azomema eloko nzamba lingi posa nzambe pona ko communiquer na kata famille na bino. Donc nzamba zo pona yo sikoyo. Yondo telemi lokola Jonas atongwa lelo. Yonde omema message wana epai ya peuple moko. Po ba kufa na masumu na bango te mais kasi ba bika. Amen. Po kimia kota kata famille bila kelma be wana esila nzamba pona ka mutu moko. Famille et ses bébés. Papa et sa saliba alliance. Papa et sa baby si. Mboka se baby. Mais pour bonga nzamba kota na nzela mutu moko. Na nzela wana nde solution opesama. De la même manière pour Israël bimalakata boumbu en Égypte, il a fallu nzamba lekela na nzela Moïse. Amen. Dans la Moïse de délivrance et salamaki. Alors, na pourquoi na tongo lelo Jonas azali mutu ozo mema kimia. Jonas azali mutu ozo mema solution. Jonas azali mutu oyo azo représenter Nzambe. Donc ceux qui famille na yo bali ba mona Nzambe, ba mona munene Nzambe, ba komona na nzela na yo. Amen. Yo oya ke église, yo ndimeli Nzambe. Munene Nzambe na famille na yo. Batona basimba soki nzungu wa famille bandokela bapumba wane tomona na semaine semence de la sorcellerie to détailler ki yango po ba o basimbi yango ba senti ete nzamba visiter vitu ya ta famille o ba ko mona yango ba senti yango na nzela na yo po yondo ndimeli nzambe bandeko to sali erreur te yakoma bana na nzambe. Est-ce mutu moyo kanga to sala jamais erreur yakoma bana na nzambe. Nzambe o to ndimeli aza mukiete Bible lobi oyo aza kati na biso aza munene pe aza makasi koleka oyo aza na mokili. Oyo aza na mokili Satan le diable. Mais oyo aza kati na biso Yesu Messia ya Nazareth. Que ça soit problème en na kati ya mokili, que ça soit problème en na famille, muto ko pese ya nozaka Yesu Messia. Amen. Est-ce mutu mo ndimela na tongo lelo? Mutu mo zo ndimela tongo lelo. Kaka nengo zo ndimatika Yesu Messia apesa solution na likambo na yo. Solution contre la famille na kombo Yesu. Yesu Messia a sa solution. Ata malade yango ba déclarer incurable et pas Yesu Messia et comme curable. Et ko pika, ko banga maloba ya munganga te. Amen. Surtout minganga ba lengi saka bato. Ah malade na yo to mona ngo boye. Soko sali boye en tout cas to sana lombango ko lenga ete. Munganga lobi mais Nzambe pe alobanga. Oya Nzambe e dominara ya munganga. Nzamba pambola yo. Na laisse mutu mo atongo lelo malédiction famille pe silaka. Mutu mo ndimelanga. Malédiction famille silaka. Ne croyez pas que tout ce monde ozo mona tombo makoma mutu minene que na famille ndo kazala te bando ki basé belé. Mais soki Nzamba kanya tombolo o tombolo kaka. Pambola mala kombo Yesu. Malédiction famille silaka. Condamnation famille silaka. Ba lié pe katanaka. Mutu pas comme libre. Tamusu na nzela na yo Nzamba sali ke sili totalement la famille. Soit Nzamba si so mobimba te masisi ka ya yo pona kotalisa ba ete ya solo yo ndimela Nzambe. Nzamba pambola yo. Nzamba pambola yo. Oza Jonas na tongo lelo. Na nzela na yo de délivrance kokota. Pambola mana kombo Yesu. Pambola mana kombo Yesu. Soki obetela Yesu maboko ezala une bonne chose. Jonas aza muyibite. Apen dokite. Magicien pété. Azanganga te azamona na Nzambe. Mais yoka siko likama. Nzambe moni ville ya Ninive na kati ya pasi. Apone Jonas. Jonas ne yonanga. Apone biso. Na nzela na biso nde kimia ekota na Ninive. Ninive elakisi mboka Kongo. Ninive elakisi famille na bino. Po kimia ekota Nzamba oleka na nzela mutu. Mais mutu ngo ba otinda aboyi na ye. Nzambe alola ponie abike na Ninive. Yazui maswa akena taxis. Bible bitanga kote na kata maswa avandi Nzambe ye moko akiti a souffler mu pepe na kati ya mai.
mbonge ye ya makasi bato basanti pena ke tokomi pembe na kokufa maye bandi kokota basali nyonso esimba te babi ok pour te rendre ma soin un peu léger tozwa bakoli na biso wana yango tobwaka na kati ya mai babandi kozwa bamasangu mbika soki nini basombaki babandi obwaka na kati ya mai ta mosusu masoi ekokoma un peu léger po tokende bien plus baobwaka baoperdre bamarchandise maswa mpe ezinda kaka amen basali baperte babi te ezalaka boye te tobondela babandi oprie mutambusi ya maswa alobi te ese tout le monde azobondela akiti na sa babarge abandi ovérifie okende kodécouvrir papa Jonas aronfle alali pongi Jonas ne yonanga toronfle mais yonanga nde toa na solution amen abi papa neta oyo toza yo ozoronfle lamuka alamuki akati prière hayi bandeko na nga ndenge tolinga tokufa boye botala papa oyo ye akiti na se alali ah non seka yebi likambo tobeta zeke pa basali zeke koyi epai ya Jonas seke yende akoyeba likambo batuni question papa yebisa biso nani azomemela biso bwale oyo po biso tobondela tobungisi bakoli na biso bamarchandise ekei ya yo musala no ezani Jonas ana kolite ana sakite asompe eloko te ona nanga eloko te ah papa biso tobungisi ya biso yo bungisi eloko te yo za nani ekolo na yo nini ona za muyuda problème eza nini ono nde naza ana okima nzambe nzamba tindinga quelque part ngana okende kote mususu papa okima nzambe ona okima nzambe ondeza en tout cas pardon bolimbisanga so bolingi kimie kota bozwanga moko yokelo koloba bozwanga moko bobwaka nga na kati ya mai kimie kota na kati ya maswa pona yebi na verset 12 pona yebi ezanga ne mutu bendeli bino mupepe oyo amen Jonas azandoki aza magicien azanganga menanzela na ye nzamba souffler mupepe ndesiko réponse to pesa na tongo lelo tant toloba nani amemela biso bwale o na kati ya famille to sita bandoki c'est vrai balia famille c'est vrai mais na tongo lelo nzamba tindinga na lobela mutu moko soki famille na kata bwale makasi eza yo yesa voisin ezanga yebisa bien yo monde famille so nyoko metanga yebisa amen soki Congo to souffrir ça ba chrétien natangi livre moko mokomi na zolo babwe alobi mabe ezaka pa ya muto osala mabe te po ya asala ne mabe ala kata ignorance mais mabe ezalaka mingi na muto asa na solution pe azomona mabe yango mais osala lelo te n'est-ce pas tango moni mabe esalama sala nini loba poza kwa sentinelle mwana nzamba azala ko la sentinelle esika zali na ndaku na bango na famille na bango yenda oveiller ah papa eloko etele marché te to luka nzambe eloko etele simba te soki ozo réagir te eza problème bandoki lisu te parce que oyo azaka noza munene ke bandoki ya famille wana soki ba okufa na pauvreté eza mutu mususu aza yo hein lelo la tongo lelo to te ya ndoki te na ete yo ba lien famille te na ete yo chrétien nde cause ya malheur à famille mutu ma comprendre nga soki to bozo nyoko ma la famille na bino komona ba lien famille te za yo po yesu ba te ya awa yesu amunene bandeko na ebite ndenge ni omona yesu hein ngai en tout cas bandeko nanga s'il vous plaît na zwaka yesu grand je vous dis la vérité yo monika na lobby mais ngamo na ibina dimension ni na mona yesu za munene to sala ka musala a intercession a ko bonda pona bato omona comme si c'est moindre des choses za musala ya munene amen bandeko la so musu baza a to bonda pona bango ba semaine wutoleka problème maladie compliqué mais mafuta te maïté mungwa te formule grave te to cité ka kombo yesu azongi normal pas tellement ma bonne santé yesu messie de Nazareth akataka lien famille yesu messie ya Nazareth asisa ka pasi amen boale sili muta komi pe responsable to mona bat ba bima na famille ya kindoki ya makasi o papa na mama ba bota bango ba lobela bango fara bwana sika bokende te to futa bino nyongo papa zolo ba clair mais à cause de Yesu moi on a bimisi mutu problème c'est que yonde mutu na Yesu munene no comprendre kati na za nani qui nous attire ces malheurs les yo chrétiens amen bombo ka makambo esimba te ba politique ba na volonté politique te okokende kende belé oui c'est vrai et bon ba chrétien na kati ya Congo basala soki ya solo Yesu ana nguya Yesu ni to bondelaka po asala
kopesa solution na mboka na biso. Amen. Kofinga politicien te. Ne yara mimi bo ota de fa télévision, on ngola l'information, checker information. Bato bozaki na bandiga ba miyibi ba aventurier o ba nyoko la mboka. C'est vrai, yo bengi aventurier. Et bon so yo chrétien. Yo ozana nzambe wa leki nzambe la bango. Nzambe ngo salani. Amen. Na tongwa lelo na osimba ba lien en famille te na za kuna te. Ba biloko na to lobela ko na semaine. Na tongwa lelo nzamba tindinga na message amukie. Ko yebiso yo ndanga ne to ba Jonas. Soki maswa famille na biso to simba te za yo nanga. To sa lelo côté. Tellement ça quelque chose famille eza esungama. Soki famille ba lia lipate, ba mela maite. To fond sa famille. Papa loba. Si on yebi bien que botem na famille bila kelima be, likambo za su ya papa te. Bandeko ndo ka baby saka yeba ko bongisa te. O ba lia famille, to bengi sa koko na mboka aya longola. O longola. Lia famille za kaka. Mais muta ko kata ngo za yo. Si kon nzamba salo grâce, nzambe munene, bandeko s'il vous plaît. Talaka mabele to telemi oyo. Est-ce que mabele baluka? Amen. To baluka. Taka ba mukili ndeza, ta banzete, ta likolo, ta se nyoso na mukili. Mutasali lango nzambe. Mena nzambe ngo a côté musute, afani na mutema no. O munene wana, nzambe munene na créer na bandoki. Na ba occultiste, na ba démon, na ye satana mutakela ye nzambe. Si comme nzambe on eva na kata mutema na yo wana fandi. Aotala. C'est pour dire que le corps afani na mutema na yo, dossier nyonso compliqué ko ye la yo, nzambe na ko résoudre ngo. C'est que ceux qui t'ont souffert, et ça sur les camarades démontés, quand les camarades la bisonde. Tu comprends que n'importe quoi ça la Yesu. Pour appeler ça sur les camarades. Pour venir autre côté te vendre, baloba mutoko balate. Mais oui bon baloba, soyez au salaire ni na Yesu. Pour Yesu asili ça na. Amen. Oui bien Yesu, Yesu ça fungula passe partout. Donc pour ça ta marque ne sont côté fungama. Ba kangi poche pauvreté. Yo soko yena Yesu kra ufungoli mbongo bini. Oh maladie ekoti soki yo ye bang guérison bini. Yesu Messia. Oh awe simba kate bato akufa na ange moko boye. Yo soko ye bang bombo ekoti. Parce que Yesu Messia za bombo. Mais les kamozali yo nangane to comprendre te Yesu za nani. Amen. Lazare akufi na nkunda 4 jours s'il vous plaît à poli. Ba moment qui est pété a panzani akufi na malade mais Yesu Messia ye Yesu to te na tongwa lelo asa présent na biso asekusi pe Lazare abimate kabimi mais asala mo hémorragie bien ka sekui mais mo malade yango ezali ba malaise ezali ake na hôpital te Lazare abima mobimba pe guéri asonga li famille bande ko nanga ozo Yesu ndeni tika na tongwa lelo ozaki na problème na nzela Yesu Messia na ote ya yo solution pesa na tongwa Yesu Messia que ça soit grandeur to origine na maladie tika na tongwa lelo Yesu Messia ya Nazareth on est côté na tongwa lelo apeso no biko na tongwa Yesu Messia. Amen. So que on comprend munene ya Yesu mari de nyo osakana na yote femme de nyo jouer na yote o baloba na famille to kobala te bandeko Yesu Messia longola eloko wana na ngo telemela Yesu na mokilio asati. Amen. Même bato ba telema o Yesu Messia za nzambe te asandi mwana nzambe ba teoke bele bango mona motema mayeba ke Yesu nzambe bango mo bayeba na minganga o coup de fois ba sali d'étude approfondie tonga tele nzoto mutne aka constituer na munganga telema bite nzamba mayele. Il y a un professeur moi le babongo. Dieu est très intelligent. Professeur moi le babongo. Mais occultiste. Soit tel une autre amour ne pas composer en gros. Misisa mai misun. Ndako sa eloko bezaka nzambe. Amen. Otambolo sakana na Yesu. Ah Yesu Messia. Amen. Kaka mukolo ko comprendre oyo yo sa. Pe oyo sa kati na yo, ba situation changer. Pambola mala kombo Yesu Messia. Pambola mala kombo Yesu Messia. Amen. Yesu Messia est capable na makambo nyonso apesa sa solution. Likambo na tongo le zanini. Obimi na famille marque nini. Quartier marque nini. Likambo za quartier te ya famille te. Likambo za yonanga. Voilà, rapidement poto leka topé ça un peu
éclaircissement. Tant que l'on a cause des chrétiens dans aspect nini. Non, cité 3 aspects, 3 types de chrétiens. Chrétien Jonas. Chrétien Jonas, Anan Nzambe. Nzambe otinda oboya. Pandeko. Nzambe. Azisipati msupe na don Nzambe. Otinda oboya. Ndi yunanga na tongwa lelo. Lelo na yaka mutu mondo na tongwa lelo. Ndi ngonde yunanga. Amen. Kota sous lien en famille. Na tongwa lelo lien en famille. Lien en famille za na ngokaka. Mais pour katana yonanga de soto dimeli Yesu. Amen. 3 types de chrétiens Jonas. O baza cause ya malheur en famille. Ya liboso. Et ça ba chrétien o nzamba o bengi na ministère lotomo asalela ye muta oboya. Na lingi landanga malamu o se situer quelque part. Au moins que yondo za cause ya malheur na yo. Point o ngamo na otoza la victime na on a peut-être témoignage na tongo na ko présenter ngo lisusu pour na be ko sungo. Ata lelo tata un jour e ko sunga yo. Amen. Et ça parmi biloko ozo bunda na mi pepe. Moto na nzambe, nzamba za nekuna te. Ba retraite msu okota. Ba prière msu yo sala. Prière même intercession générale okoya au tindika moto. Oui, c'est vrai. Mais tant msu pona yo ça na ngoma lien en famille te. Et ça neka nzamba obengo na musala na ye, ozo boya ko sala. Okima lo kwa Jonas ala nzamba fuli mu pepe akanda. Amen. Lien en famille et un nzela ba démon. To belela Yesu, Yesu ako secourir. Mais ce que telemeli Yesu, Yesu obengo na musala na ye oboyi. Ce que Yesu comment menacer yo, menace nzambe et le quand même lié en famille. Je vous dis la vérité. Ce que nous comment telemela que muto na obenga oboya, na chele siko ba problème. Pour comprendre yandi m'appelle langa. Frère, oko benga na ba démon ba kendete. Nzambe na ko permettre aller bo simba ye. Akufa te manyoko ma. Jusqu'à ce qu'on comprenne que ngane na obenga na musala langa. Tondimeli Yesu pour tosala nzambe ndeko nanga. Ozo ngasima pona ni. Ba chrétien oya biki nzamba obenga na pelle yako salela nga aboya. Akima. Sokozo kima tikala koyebo lelo ko sala te la vie. Nzamba okanga ba porte nyos. Amen. Comme dans le bac na tongo mukesi ra témoignage nanga. Dans la 6 bêtises nanga na académie de Beaux-Arts na 2013 na passe na difficulté batanga batangi université ba yebi ko kata pongi na tongo tout ça tout biso za susu ba TP na ba œuvre ko réaliser et comme mbétant ba mbongo ezato bundi osilisi pour na projet Nzambe dès que na 6 na 2013 wana directement na que na sous institut biblique. Amen. Kenda si ko sala l'escola tanga institut biblique 3 ans na réaliser. On a pas si on a des difficultés en bois. Na silisi. Au lieu de bunda to luka mbongo to sunga famille. Ko kele suko tanga 3 ans. Mais pour na nzambe zakina kino tanga so 3 ans. Na boya ki pena binzambe wana ukosi. Na me rien. Wana boy, wana la boy. Nzambe ya singa bo. Soki oboyo kene sala institut biblique. Nyon so sala la vie esimbate. Na santé na vivango. Tam chose étape ole kisa. To landela ba to so ama prier. Bo sali pena nyonso. Jeune bokili. Prière au bondeli, offrande à Pessi. Et Simbate. Ho de fo kindo, musupe kindo gite. Tant que le loro monza ma bengela ye, qui ane belé abat na Ninive, ba bika na nzela na yo. Ya ko sala langa, tango boya, nzamba ko kanga ba porte tout. Mbongo lukaka, na courage na ozwango te. Ngai na vivre. Amen. Frère, sœur na yebite. Na tongo le sa parole de connaissance to prophétie na yebite na pese la ngonan on nzamba tini na transmettre pas nan na yebite tam su boale ozo mona na tongo lelo nzamba tini na yebiso ka des fois et on va lier en famille te yondo boya yo kontra musala na ye soko ndimi ba porte fungwa bande ko na boya penda na mona pe anga ya minene ba porte monga ko kangama ato beto luki rien ne marche ba prière mangengenge na kota na beli nzambe na butu ndoto na ngezaki kaka na otanga na classe mais c'est déjà classe on attend ngezaka nini je me rappelle ndoto asuka na otanga na bana les anges d'Élie wasiko je vous dis la vérité nga mukolo na bango mikebu na kata église siko na olela nga binzambe na niveau na ngaka kuna kopesa bango cours flotanga na bango na moni musala nzambe mo église ebisinga abi aussi longtemps au kenite sika pasteur otindo au vanda
Amen. Amen. Ça, c'est mon témoignage. Tant que vous avez un coup de Nzambe qui a contraint la finayo pour mon arrêter na kende. Na boy nyos na monté simbité. Ba projet nyos na se parce que pour Nzambe na kende 2016 en tout cas. Si Nzambe wa lingini. Il y a souka ko yebisanga. Abisoki Nzambe obenga mutu na musala na yazo boya. Akoke pe oboma ye. Na banga. Na kesu mangenge na binzambe. Soki ya solo zayo kendo convaincre motema mosel na yo. Yesu kwa zo aloba lisusu pour manda ko boya aloba lisusu akomesa la kendo tanga. Amen. Nzamba pambola yo. Nzamba pambola yo. Ndena ke bande ko nzamba souffra ki famille nga bazao. A souffra ki na maladie ma ben na famille na biso. Moi je comprenais que oyo eza nzambe. Nzamba likana kende. Calcul na yo za calcul na nzambe te. Nzamba mona te dans la difficulté. Nenga sa eloko tel. Si ko nzamba lingini nde pour nzamba peso immeuble soza comme na tongwa lelo écouter eloko te. A comprendre ngate. Omoni nzambe so bika na tongwa lelo a peso soza comme ko ya yo. O afuni ate formonté. O banque nyonso wane koma ya yo. So nzamba lobike na opesa Dieu merci na tongwa lelo. An effort moko sala te nzambe alola. So ka lingi vine fungo moko ma mutu mune na tongwa lelo. Nzambo akela likolo na se. Na rien de temps apeso yango. Likambo de to tosa kanete. Na tongwa lelo tosa. Makamuso kuta na yango kufeli mutu. Osalibo ezaka nzambe. Azo fina yo obéir. Oya osalela ye. Amen. Zamba pambola yo. Mon frère, ozaka mayelo tala courage okendo luka musala partout esimbate. Okoma mutu musumela mayele pe grave te zoba akotipe. Yo na testo resi osali to so en tout cas ngane na okota. Suka o teto obenga yo ekeka bungu. O no bandoka famille. Obenga ni ba démon wa famille bakenda rapete. Nzambe na sima wana. Ke yako zwa te. Jusqu'à ce que obéir à osalanga. Amen. Yango ya mususu ovani bo tango na kata église mwana nzambe a solo so mwana to souffrir avant banda ko takineye zala na réserve mutu ba comprendre nga poza kana ba lit mususu mutu so bunda o za courage te il faut ça mayele te eloko na macheka tika ngana vivre eloko wana nini ngana salite o za artiste o ko sala bo na sali tout nzamba lobi jamais ozwa te yo ti yo kende ngape mutema libanga na lobi rien encore si papa kendete. Amen. Ngape abi okuta ngala diete. Na bandoto na nzela musali na boyi. Tango ayebisanga soki ko insister tout onde liwa. Nde mbango nake. Nake inane. Bandeko comme ça qui test. Nzamba serrer sur ba vis. A serrer lisusu inane za ki passe. Deuxième année, t'as mon endurance, persévérance. Alors, nous faisons la porte. Amen. Et ça qui même que là, c'est ma petit frère nanga. Beau foot là-bas. Baza, on a fait témoignage pour éviter quoi la montée manan. Baza à présent. Beau foot, il va souka souka ba chômer. Bon, mais mon année souté ba katani. Autant, nous avons une autre salle là oyo. Nous avons gagné na qui Jonas. Maman Zana de fois qu'on se rappelle un jour na yebisaï. Tant nous sommes gagné na cause la boiler à famille oyo. Alors bah on a yebi na je me rappelle. Quand on obéit, na malade on est kendeleli, nzambe nda mutalongola kemo. Amen. Bilon musu na kila rasu, pas c'est un rapport. Oh ta la famille qui nebo kebo, ça va na yoki. Nie na lobi pe logote. C'est quoi personne rapport, on lobite, na lobani. Yé wa enrôler na musala na yé mo akota salango. Na ni nakati. Amen. Oh comme na ndenge pe kende esili. Nzambe existaka. Nzambe azobengo na kata musala na ye ozoboya. Le kolo zoboya akokanga ba porte. Nani Jonas sa famille na bango yo nangai. Soki famille na kata boa les ayo. Amen. Mutu mwa comprendre nga. Tobeteli Yesu Kristo maboko. Deuxième Dieu pia ba chrétien. Chrétien Jonas, za ba chrétien o ba boya okenda mission nzambe. Aïna katanzela nzambe abongoli motema mais pasteur a une mission a évangélisation ma pesi ba programme awa to kuta na mukolentel samedi to que hôtel bandeko ya raté ya ça oya occupation ndeko ezaka caractère ba chrétien to na suivi le bi na attente ke musala OK
Tout ça, on a tenté. Mais c'est là que nous bela. Nous avons temps là. C'est là que nous avons là. Nous avons temps là. Amen. Amen. Poto ndima solo yo ndingaka Yesu Messia. Marqué boccupation ne belé on a disposé à terre au sein ensemble. Muta comprendre nga? Yo biki oyebi Yesu Messia. Soki nzamba zongi lelo ke na lola. E bon camarade na yo. Bon voisin na yo. E bon yaya na yo. E bon leki na yo. O tie ke li felo. Nzoka Bible lobi ndimela ngai nzambe. O bika yo pe libota na mobimba. Nzamba pambola yo. Mutu moko lobi soki na bon moi ya mo Kristo to église et boyi ko exercer actes des apôtres chapitre 1 verset 8 o ba pesa biso ordre que na mission o boyi ko salela ngo o ko subir actes des apôtres chapitre 8 verset 1 persécution o boyi que na mission nzamba ko fungula porte na persécution ba malade ko ya ba problème ko ya jusqu'à ce que o ko se soumettre. Amen. Ba la basi oza a yo ka sipela po nzamba peso libala écoutez nzameni libala apusaka mwana mobali mo responsable abali yo pa nzambe écoutez-ni elongola ni pa nzambe biloko musu nzamba oboye ya po ebike ne ta oloko alingi ko salela ngate soki na pesi yango alongwe pe église. Amen. Nakosi dès que abali makamanda babu pia alors pesi nonte ti ya ko comprendre kota na musala nanga nzamba pambola yo nzamba pambola yo. Troisième type ya ba chrétien ils ont chrétien oyo obandano osalela nzambe l'église wa lezeli tant so okipe modèle pour nanga Dieu merci a modéra bien ate ya bien asaba kamandambe bien en tout cas abanga nzambe aki modèle pour na biso tant de rana kat église na âge école de dimanche tono mona mtu so ate ate ya bien o sepela na ye mais aujourd'hui c'est bela fa na kat basa la suelo côté tant so za nzamba o reproche makambo okutana yango potiki musala na ye otiki pona ni Bible biboy muto chelo boko na kati elanga abandi ko sala musala la main à la charrue abandi travailler atali sima asa dini pour la bokonto likolote sortir le boko sala nzambe otali sima pona ni Bible bi muto goûter ayoke lenga makamu na nzambe akoti asali à cause de la difficulté à vivre soka songe sima ete ya muto na ebeba kanenga zaki liboso kutukoleka. Et si on continue à nzambe avancer, mais découragement ya kana ndenge nini? Des fois on travaille, ba on dimelo ko salate. Ndeko nanga ici s'il vous plaît. Bible Bible ozala ba les plus malheureux, so on abete la bino kama maboko. O sali kam ouais, ya terra bien, ya modera bien. Ozala les plus malheureux. Musala ngo encouragement zate sala mutafuta ke nzambe. Église mbaga ko loba loba sala musala nzambe. Bandeko et une église moko na mokili oyo ko kota en tout cas pio conflit za la kate batonga kate ezati mutu ma comprendre nga musala nzambe za la kwa filer bobo ki na kata mai bobendi libundo ko kota kata filer wana ngolo akoti nyoka pe ko kota ba ko empêcher te tango une église yo neza na ikenge. Amen. Yete yo boya nzambe osala nzambe te on a ba département koloba lobeleki mingi mukamba betika libaku totika kaka non ya l'église te bolingo ezalaka te ndeko sala attention toye atoyeli Yesu au monde note ya aw. Amen. Note ya yo mais non c'est la nzambe note ya yo mais non c'est la nzambe nana kata musala sale la nzambe kotala mutu te toza amutu na caractère na ye na éducation famille so yo okima nzela nzambe pour la caractère amutu. Hein? Papa talisi biso awa bien. Bible lobi malamu na mukanda Exode chapitre 23 verset 25. Boko sa langa nzambe na pambola. Nzamba pambola ka? Amen. Obinga nazalaka bande ko s'il vous plaît. Na tambola kana assurance moko zo idete. Ngalo bakatela matina mutu ke beti tono. Ngalo ko bima mubimba. Ka tambola bon. Na tambo o mutu ko kimia na belo ko sala matin. Et surtout na mutu kaso na telemaki na teyaki na teyi batu na vandi ndeko na kufi rien kufate. Amen. Na tambolaka na assurance pe na bakse mi balina azalaka aw na lobango ngana Yesu Messia na ko échouer te ndengo yebi Dieu merci oyebaka na position malamu
akomi boy, akomi. Atato kabwa na après 10 à 20 ans, oyeba la position malamu. Na yes na ko souhaité. Pona osale la ye. Amen. Pe ako permet de te que malade mo ma be koti na koti ndaku. En tout cas lokuta. Amoga ka ye mo na volonté na ye alinga fungola miracle mo talisa na mokile. OK. Mais pas mba bolukuta. Nzamba pambola yo. Nzamba pambola yo. Soki osala nzambe la mutema mobimba. Nzamba kobundela yo. Na loba ngo même pas ndeko na nga famille. Tant malade ane circuler, maman za présente. Même ça qui est. Na moment malade ane circuler. Mutu tel et joyete. Po to la rane na kata église butu moyi. Malade ane joyete. Ponga na yebinga na cause nango. Lokola bandi déjà kotanga ekende. Pe circuler simbi payete. Musala nzambe. Zaki Joël. Amen. Tola rane kuna. Ouais, la répétition, il y a cinéma, toza kuna. Et tout ça. On va faire évangélisation. Ngabe mo ndenge circuler et joyete. Et tamolu tu me peux sili abeli pété sale la nzambe zo zela nini to sala le kwa to sala te to prier ki ka ko loba atiki tika. Amen. Zamba pambola yo yo se découragea à cause de mutuma beta olibaku bande ko nanga aza mutu tamusu nzambe ayebi diable pe ayebi kenanzele église yo koma mutu munene nzamba ofungola vie na yo makambo ko fungwama satan na kokotela mutu voisin chrétien charnel diable à côté na beto libaku mutu ko ngati meso betali libaku na kim église na niveau to aussi atela sima prière ayaka rokete ona lobele boepo e buka mutema azongasi biloko akala yakala oye église te frère wana betinga libaku maloba ngai na munako nako yate oza bébé nanu lipambo leza pona yote anzamba otalo na bi ote ofa komela nanu na yokaki mutu pasi ba membre ya famille ba yeme église ba yete bébé ko yate lipambo le yate. Amen. Na kuna zakala la sona bela linga te église yeba kana beli. Il faut tout ça dans nos prières. Na maladie. Moto na nzambe na maladie makasi fièvre na mela kinini. Na lingate yo yeba. Oyeba point. Amen. Il faut bien que nous télimo les louvements intercession générale. Donc à monde nini. Nous avons écrasé. Tout me ko le canet dans notre toka la prière on a semaine. Na kina njini moko terrible. Mais les a écrit déjà. Tu te opela njini na trasawa. Ata pono mela so ipasi yo yeba kango karana beta wakeye do pamba. Amen. Buitala ngate bazong sika pena mai détour na yo frère oh bonga ne komoli mon sang ngande leki propre à Saint-Esprit abena mutu bolingo esili no ya pele sute oh boyo na biso ligamni non qualité. Amen. Amen. Découragement à cause de l'ikamu tel. Non yate. Tosa le quoi tosa la te sala. Mutamo ne sanzambe. Mais ça l'église c'est belé. Même kokombo l'église c'est kosala nzambe. Kopa musaba kiti. To travailler le bande ko pona cha peinture. Parce que musala nzambe oui ou non? Asa le nzambe olingi nini? Ngano ne tayi kwa ka toilette on a sukula ka toilette. Yo musala ozuka yango. Nzambe opambo longa na yango. Oyeka na tongo oniki toilette obongisi okena yo nzambe amoni cause la pasteur a telema wate to telemisi maman kisolokele tayewana akombola olingini sala nzamba zomona to muta kota toilette le propre quand ndenga lo bena lolo nzamba pamboli encore pikola malade na famille à cause de musalo zo sala oyo obanda ko sala bien na découragé yo l'église asa mutu Chez Mupandi, silence Zambi. Amen. Amen. Koya to fa na bota la kabiso. Baonde ba linga, baonde ba linga bateya. Yaka frère. Longo le bloga la mutu nao. Amen. Mutu ma comprendre nga? Bele mezanga zanga tina na mutu longo la. Ndele lo yebinga te. A kota l'église. Bande kotika.
Mouké, na l'église à les Elia. Pasteur Michel Baoteya, ceux qui battent, si c'est séminaire et sili, au moins lundi ils ont sous. Ah, séminaire on est banda sous les lotés. Pour ça ça rana église. Na côté l'église engagement. Kabatu. Au monde commence la nzambawa. Ba combattre yo. Au monde mutentel, ke bana ye, a ko décourager et comme okota. Na butu za magangelanga. Na comme senti comme cette église na kenanga la longwalanga. Nzamba ebisinga 10 mais c'est une église pour na biloko wana te. Yo sayelanga c'est tout. Yo ko purifier l'église mumba langa nzamba utiliser yango wana. Yo ko purifier l'église mubima. Kota sala ya yo esili. Amen. Salela nzambe mato ya kokanga. A critiquer, aloba andimate sala. Intercesseur ateba tioka ma programme te sala musala nzambe. Ngonge koya. Tondima te jour to telema pe tozo te ya. Amen. Kokende mbango te soki nzamba keli mokili akeli lelo kwa liboso akati na nzambe akeli premier jour atiki loba keli lelo musu atiki soki nzamba awa respecter ordre bongo yo na tolingi ordre te point ko yo l'église lelo mbamo bando te tende ko malembe depuis tu na musique ba tiela nga lead te ba du te na do ya ya musique ya kati nanga tia nini kabango balidaka nakota sukuna te wa bébé penza tika balide tika basala otala bango il viendra un moment mbule beta ki bayete yo moko on lide ba découvrir yo otikali to alinyaka paye olingi nini amen na lingina si sa message nanga que ça soit makambo okuta na yango salela nzambe kozala Jonas te famille na kata calamité na problème Jonas a la pongi au ronflé papa Jonas on lali on a lali botika ngai ah Jonas lamuka yo famille na kata boilo lali pongi tozo famille na yo to chango a na kata écran géant to ki mabiso nyoso bando ki butu me mabeta ba flèche ale yo na uza makama mike église po baloba ki boye po baloba ki bo o tala makambo ko melote est-ce que mutu comprendre nga mutu comprendre nga makambo ko melote otala ngo o pe ba raison salela nzambe ozonga ke sima na lingi na tongo lozo engagement o senti na bandoto lotaka tout so senti que os appelle la ministère mona pasteur na sima culte a orienté yo amen jeune Samuel pesa ki bongo ba obenge pa nzambe a comprendre te akela museli papa lamuka na kile so benganga oh Samuel la musio oh la musika te zo akela alali ba benge so ye papa lamuka amen a comprendre te so mona comprendre te papa biloko to lebeli ah mona musala nzambe orienté au sala nini pour se retrouver ngana nyo kwa mena yangu na comprendre te na comprendre ton na ko comprendre na décision et nzamba sali ba grande chose nzamba pambola yo libalo zo luko ozwango na facilité kasoko mi kotima kasi na nzela nzambe makamusu nzamba opesa nzela te simba yo po ayebi o mi kotisi tika nzamba lola apambola parole na ye lelo bana ye pambola mala tongo lelo qui nous attire ces malheurs non mais la biso boale oyo ezana banganga te ya Jonas wala liyo Jonas na nzamba munene na mote molali frère sœur maman tali bota ndenge yekufa yo lali tele mesiko zali soki na 3 points auto énumérés au se retrouver na moko esiko le tombolika loboko na yo o santanet nzamba obenga yo meyo zo boya otomboka loboko ou abandonner musala ya nzambe bape kona mukumba à cause de tel problème ba rankine mabilo mike alo tiki benzela nzambe oza awa liloba oza pona yo tomboka loboko na yo on négligera musala nzambe na prophète makamuna yo moko ngana tekaka ngana sala bo musala nzambe ozonga kasima otombo loboko na yo siko ozobondele pa nzambe yo osalaka nzamba bengi yo pe ondimi lobala nzambe pianga makasi na yika mpiko yo osera tufela mapwemi satu oyo lo molimo satu sunga ngai na ndimi koye pa na yo salela ngai sunga ngai pesa nga makasi na zonga simate na yoka batu te to bondela
na kombo ya Yesu Mesia. Alléluia. Losambo leza na se. Bondela.